Je passe un bon séjour au Oh là, oh Sofitel là, oh là, oh Hotel. là, oh là. Je vis aux publications Fali qui se bat Bawario, contre les femmes. Takangi. Je Donner confirme, des j'ai été leçons à musique dénoncée et à par Congo, l'artiste à Fally Komi Ipupa Zoba, Komi au Kobongi Sofitel Sabasi. Hotel. Nous étions allés à la police Fali qui a ensemble avec toujours l'idée l'artiste. qui Il m'a paka sambi Kokolo. sibiso. Tu ne regardes pas des réseaux sociaux, tu ne sais Vraiment même pas ce qui liberté se passe sur les ngayo. réseaux puisque tu es concentré à tes La la affaires, la la à la ta la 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 carrière. Mais Lelo, la tu la la deviens la la le la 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 premier la la la. à Voilà. suivre Batou. Même moi, na moi, c'est Voici ma comme Kolanda, chambre. na hôtel. Aula, tu peux kilote. Makasi, yango pe, et Ok. zadi. Moi, Aura si, tendance, y a besoin de rien. l'humilier, na ba réseaux sociaux, na Concernant mon avis, Batou, vous ba avez aussi, Zoba, ba j'avais Pédia, beaucoup ba à vous. Barzoyo, Y a rien. ba ba Takangi Nazate. ba Vesa, ba Pédé, wana, Takangi ba Nazate. Je suis là. Mboutalikas, ou ba malade, wana. Je suis là. Malheureusement, pour Nabino, malheureusement pour Nabino, Boza ba fou. On a malheur pour Nabino. Boza ba délicat. Nakoloba sika. Heureusement pour na moi si Oyo. Virginie. Heureusement pour na ye. Elle est vraie et véridique. Na ba parler na ba parler na ye. Totali ba vidéo. To yoki ba tuo bazalaki na na hôtel wana. Ba pesibiso ba vérité. Ba réalité ba fait o ezalaki kuna. Papa mobima lokola yo fali un messier ozo sala chaque jour d'entraînement on dirosa muta makasi nzoka nde faible Virginie moi si amukuso na atindika yo okwe ya pena kiti olingi ko sopele mai mais elle a résisté elle t'a poussé un garçon comme toi ça disa fort mais Virginie moi si amukuso za ko tindika yo et puis ngai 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 nzoka nde Oza garçon moko ya pamba pamba. Emel ya kuto oza laki na chance. Emel aze ko banga batu bele. Soki asinya ka penza na yo. Nde asili sa yo makasi. Mais, aujourd'hui, eloko za ko sala biso pasi. Eloko za ko sala pena pasi na motema. Komo na ite mutu oyo. Ami mona ka loko la nzambi. Mutu oyo ba kiko touche ye. Na Côte d'Ivoire kuna za terre netre. Au moins une façon ba souki sio na Côte d'Ivoire za terre netre ba memi peyo na la police na Congo outi ko boma batu na stade no de martyr tellement que na Congo za nzambe ba tikio notali makambo ya Côte d'Ivoire a Côte d'Ivoire il y a pas de blablabla bla bla. Il y a pas de la corruption comme au Congo hein kuna oza par oza lo, mutu lokola batu nyoso oza ko se oza ko attaquer journaliste lisusu ya mwasi Et pour ça, il y a un peu de temps, il y a un diva. Bon, il y a un réseau. Il y a un comporté le col à moi, à moi. Si chaque jour, il y a un problème. Chaque jour, il y a un problème. Et quand tu as le bon connaît, tu as dit que tu n'as pas de nikimenga. Tu as dit que tu as dit que si le bon connaît, tu as un conflit, tu as un conflit. Pour na komi comporté le col à moi, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que Mais, comportement oza komi mona mutu maka mutu ya makasi na ndaku baza koziki solo boko ozo lobelo kote na Côte d'Ivoire ozo kende ko komi la kisa ko la kisa tolo na yo ozo kende ko bundisa mwana mwasi na Côte na Côte d'Ivoire pays ya batu mbo ozo yo kisa batu soni kote musique ti ne fait que de la honte ozo koyo kisa batu soni fali kote musique oyebi musique te ozo memela batu monotonie yango ba pesa yo kombo ya papa monotone soki mutu yo ki musique na yo ba yebiki ah monotone wana papa monotone musique ya monotone ba musicien oyo bazana capacité ko mema musique na biso libanda o bloka bango na bilobela ba songi songi partout Mais si ozo lingozo za la kaka yo moko. Mais mwana mwasi simple, aza putu na garde de corps, te kaka ye, na ba garde de corps na yo nyoso. Bo echoue ko sala ye mabe, mais bo komi, bo kamem bo parvenir ko yiba. Telema ki ki mouyibe za na F victime, toni na F victime. Mwasi mobali anana boduga. Mobali anana boduga so edi badiata. Mouyibi mounene, tala libumu. Ye mutu a organisé presque makambo oyo na za sir basali ba plan po ba kende ko koyokisa mwasi oyo Virginie Sony malheureusement ke bakokite vi oyo ba meseni nango ya miyibi bayibi sa kame tellement ke ba ko repere ke kamera ezawana yango ba bimisa kimbongo na kati te mais soki kamera ezalaka te nde bayiba kimbongo wana mutu ayiba telefone Na quelques 5 minutes téléphone déjà est kené tina ba nini na chambre hôtel. Quelle rapidité!
quel speed y a mukimuyibi au même kimuyibi na donc na Côte d'Ivoire bando bande koyiba na age na bino kibomwana bozoke na ba 50 kala mingi te me boza koyiba kaka bozoyiba kaka bozoyiba kaka pendant que yoza kubundisa basi yo oza koyiba ba telefone ya bato boza koyiba ba saka même ba Virginie boza na ba leader misusu koto ya ba age ba 25 ba inosbi baza kotondi sa ba stade na niveau ya bakindu bango baza kobeta musique bino boza koyiba boza ko même akikuluna na musique ba inosbi ba richota nabe baza ko longola sonia o bino bo memi na musique baza ko bazaniti ba messi baza ko yako changer donner ya musique puisque fali au baby si musique ya Congo au baby si musique ya Congo na ba comportement na façon de d'agir na façon ya kolata papa mobimba za kolata lokola PD moko boy na balabala botala ba bilate la fali depuis année passée tam de temps en temps za kotambola na singlet na public et penda singlet kaka boye tolo kutu tolo ndire ya mwana mwasi eloka malonga penda na tolo panzi nepe ezati me za kolakisa lakisa ngo mais mwana mwasi kaka ya simple mwana muke ya mukuse ake koyokisa yo soni na ebandeli ya ane avant botoko makutu na le 10 janvier deja bayokisa yo soni pa ya mwana mwasi ozo yokisa Kongo soni oke ne kobundisa mwana mwasi ya mboka na bino na nini na pays étranger pendant que bozalaka na ye na Kongo yo selo yo okanisa yike po ye azaye moko kuna boko yo kisaye soni boko maltrete ye. Mso kande mwana wana azana loboko ya nzambe. Azana ba grase na ye. O eza kubate la ye partu ye sika zako kende. Sika bakuluna na yo fali oyo oche pembeni na yo. Bakuluna oza kutambula na bango. Tala mabungu baza pe na force te. Baza pe na estetike te. Ba papa moko boye basila vina bango deja ozo mwana kiba ozo kene na kukufa kala mingi te. Bangone sika bakomi kotia mbutu na journalisme ya Congo bozo kende ko boti ko beta soki mutu moko boye na Congo moko azaka ya Kofi boti ko beta ye journaliste mususu boye ye Virgin Manganga boza ko beta nani yo soki Charlie Presse bo menasa ki ye me fali soki omoni ko za mobali soki omoni ko za mobali kende ko kutana na Charlie Presse parce que za na Congo kende na face à face bo kutana na mobali moninga na yo mobali bo so bo kutana bo mekana na nzoto parce que biloko za ko sala za eloko ya soni na yuti ko yoka ba emission ba vesa wana ba vesa tellement que ba bato yo bo somba bato yo bazawa na pona ko kaba ba poison na communauté ba yo bo chapenda a bradro pona ko déstabiliser musique ya Congo bino bo kanisi soki bo sali pe emission nde ko sala nini boza pena ba vanipie moko boye ba vesa ba vanipie ba petit con ba sale caractère moko boye baza ko ya ko détruire communauté na biso ko détruire média mobimba pona kaka ko kumisa Fali. Est-ce que Fali c'est le seul musicien na Congo? Est-ce que Fali aza na capacité artistique ya Kofi Olomide? Est-ce que Fali soki ba tie na inos bibo ya ko meka côté corde vocale? Inosbi azako beta e kote koyemba, kote organisation, kote musique, kote spectacle, bazako beta ye, na mwana muke. E bongo sika, ni ninde baza nango entre Virginie, na eloko za upesa na kanda kutu eza makambwana te. Oke ne kobenga mwasi oyo otika la peko lala na yete, ozako benga ye pite. Papa, yo soki babandi ko lakisa yo ba pite na Congo. Oyo obimakana bango bazana niveau ya Virginie Fali foko se comporter quand même na amdigne soto bandi ko lobela sika batu obimakana bango ba ya pite lisuki ya makasi koleka Virginie yo lala na Virginie po benga ye pite une dame qui fait sa vie à sa propre sienne aza ko se poumoner aza ko se démarquer na vie na ye na marque na ye po a survivre na mboka ya pasi wana me yo tellement ko za ko mimona ke yo ndeyo ozolinga ko ya ko saboter ba tutu et puis nga na za ka kipaka kolo na kipaka te okipaka makambu okipaka soki na façon ti koloba ke yo nde muto za ko bino boza ba boza ko boza ko funga ngana na réseaux sociaux c'est que olanda kabiso oyoka kabiso vérité exacte fali oza elo côté de va faire gola oza elo côté de va erichota nabe oza elo côté de va
inosbi. Ozana na chance kaka soko simba bakisi. Ozana ba chance na yo osimba place oyo bangona no basimbite yango mema yo mwa likolo. Mais oza komiteka ya ki kombo na nenga kifali, mais musique na yo oza koteka yango te. Awa tozoyoka deja keza na batu oyo bazako yiba ba streaming. Keba paske yo olingi makambo ebele ya mabe mabe. Oko sutuka kwa bakutoko sutuka kwa yako kuta kombo na wana batu oyu bazako iba ba streaming. Oko zala nakacha ba liste wana. Je pari jebe mame ya kupe fali oko zala nakacha makambo wana. Tele mako mili nga katro o linga kayondo zala na makambo nyoso. Kitro ambras mal. Ozo linga kwa kayo zala na makambo nyoso. Yango za kumona makambo beleza kwa eshape. Soa dizamu tasala ka 80% ya meziki. Opesi biso autorite pe chance. Pe raison ya kolobaka vous obet ta monotonie puisque une personne qui fait la même chose chaque jour au commeme la biso monotonie et to lobi yango ozomona batu moko ya solo mabelo kola basoki banani oyo comme moi monoko solo azala ka pemene ya fali soki ambasi soki nani aya koloba azako ya na bilobela yeku tutotikala koyoka koyoka mungongo na yete me ye milobela ke bangonde bango sans ko ignorer ke bazo kende ba tourner mais do tikala jamais koyoka ya za yembe bazako mema net danseur soit mtu moko bo bazako kende koteka e basi bakaye na sima babeta kabangona parce que vérité faut ko lobaka yango fali c'était monsieur aza musicien ateka ka makambu moko bizarre wana po ake aza la liboso mena ndenge ya musique bo aza musicien te est-ce que ya yembi koleka koleka ba de picho ba savane de picho ya yembi koyemba koleka ba Suzuki Baba Modogo ya ayebi koyemba koleka bango, me aleki bango se paske ezana makamoko ezako sala ki asala. Mutu miziki ezako, machine ezako tindika, ndebo ezako komisyon dire miziki moko ya danje, fali miziki, donc miziki ezako penza te na nzoto ya fali ezana miziki te. Azan parveni na miziki, fali oza parveni na miziki, soto chie yo otie tembe, bacha yo penda awa boy, bache feri, wabanda ko travaye miziki. Tolongo la kutu makambu ya mungongo, to bote rafika ka miziki, okoleka ferite. So ngana kuchia kutu inosbi te paske inosbi alekio na musika kote makambu nyoso. Eza la kote mbongo inosbi alekio. Ba verite ango wana, baso ili wana balinga kakuloba makambu ebelete me inosbi ane 2020 abeti mbongo ebele na kola kisabino ba video mbongo oyo inosbi akosika na 2020. Boko kama, boko kutu, boko ndimateke za ya solo. Puisque ba media oyo boza kotondisa na ba emission ya lukuta na réseaux sociaux kaka pona kokumisa fali mais biso tozana ba vérité oyo bozo ko koloba te parce que boyebi ke so bato bandi koloba vérité boko menacer bango faso boko mi ko menacer bato mais soki ko makamba nzoto na kolinga tokuta na ngana fali tokuta na boye oya ko menacer nga faso za ko menacer basi wana otiki ba garde corps na yo sika oyelinga obino Gilmas ozanoko ya bana oloba ka boye na boye tokuta na sika to solola na bibite soko sala likamboni na yebite parce que na kolongolo minu wana ya mabe mabe ya mikuse na kolongola ngo même ta opesinga kanda fali puisque mwana mwasi lokola virgin ata soki ya salinini ozana droit ko attaquer ozana droit te encore plus forte raison libanda soki o ataka mwana mwasi wana na Congo tokona ko ndira ko prendre nga puisque za entre biso mais faut ko comprendre ko za mwana mubadi soko komi ko attaquer basi bakombo o bato bakomi ko pesa o ya kidiva wana ba pesa opena na public na niveau ya Quebec ba kabelo kombo ya kidiva c'est que loko mi diva puisque comme ko bonisana bana basi bana mibali ebele ba finga kayo ba critique kayo otikala jamais ko attaquer bango face à face o komi ko attaquer ne mwana mwasi fali zala mubali kola ngana sali video na zoya na partie 2 3 4 5 6 ata 10 pona kola kisake o sali mabe oya ko linga ko partager ko commenter na ye parce que ngana sala ka ba video milaite menasi na faire message n'angai pas passé message n'angai déjà yokani c'est ce qui est essentiel. T'écoutes une vidéo prochaine.